alekina bonene ya bule Simo Kimbangu Kiangani tuzungeli na nzela ya mibale tata alekina bonene ya bule Simo Kimbangu Kiangani tuzungeli mbala ya misatu ya mulimu musantu tata alekina bonene ya bule Simo Kimbangu Kiangani toye lelo pona yo na tina ya lingomba mobimba abakimbangiste ava tokota na message o toti na kati ya mikanda na sengi nano papa president nimi oyo mokonzi ya bisorek abondela aloba leloba bongo toyebisa yo oyo toye nango oyo bao biso mpe bakonzi bapapa ya orient asie batindi awa cette fois-ci règne na yo règne de l'orient nakumba tata mwana pele musantu tata nzambe kolo sili musantu papa Simo Kimbangu mama mulu maki nzembo papa kulutu papa fumalongo papa fumbata papa Simo Kimbangu Kiangani biso bana na yo opesi biso mission toyo papa fumalongo mbala na mbala ozalaki kobelela te kimbangiste esika nyonso ozali zala mwinda obeta kero ode kombo ya papa Simo Kimbangu yebana mo papa totondi na masumu kotangela biso masumu te parceke bato basalelaka yo ba Abraham ba David bato ya ndenge na ndenge ba Moïse basalaka mpe masumu epai na yo kasi lokola yo oponaki bango mpe olingaki bango olimbisaki bango mpe baakomplir mission na bango na masumu na biso na baunion tokosalaka parceke totondi na mabe tosengi encore une fois limbisa biso papa parceke toza bato mabe tozali na mabunga ya ndenge na ndenge kasi papa oyo ezali 3e génération to 4e génération ya mokili oyo lakaki ke okokata mabe ya bapapa na biso oyo banda na bakoko na biso basalaki esuki na bana na 4e génération po te biso tokokosepela na mabota na biso totondi na mabe bilaka oyo tia na kati na bana na yo na mokili satya nazali kobungisa ngo bandoki batelemi kopesa bana na biso bandoki kokanga banzela nyonso paki makila na yo po te kokolimbisa biso parceke masumu ya biso masumu ya batata na biso olimbisa biso po te tozwa bénédiction oye na bandeko parceke na kati ya mosala oyo bopesi biso na biso rek bureau d'intervention sociale et humanitaire au gouvernement créé po ekosangisa mangomba nyonso po tocreye baction sociale mangomba nyonso baza membre bandeko basengaki ke bamona papa na facilité bango tata yokela biso mawa bitumba eza makasi bayini baza makasi bandeko na biso moko kutu bamama na biso batata na biso bakomi bandoki kobungisa biso kasi tomipesi na maboko na yo po te tuta nzambe biso kaka te melingomba mobimba na bisika nyonso bana no bazali fungola bango po te tuta nzambe obrise babarrière nyonso po biso tosala bato nyonso baza na baposte ya leta to ya mangomba étranger to ya ndenge na ndenge batondi na bakisi na makambo ndenge na ndenge bazoteka bato papa fungola nzela po te bana na yo mpe bakoka kozwa misala na tous les niveaux po bakonzi mingi po baza koya na baeglise na biso lokola Congrès des fédérations des églises catholiques, orthodoxes, coptes, luthériennes, anglicanes, prophétiques, pentecôtistes, union bouddhique et judéo-chrétienne d'Afrique, en logo Magistère panafrique. L'hymne de l'unité. Tous nos espoirs sont pour l'unité. Nos rêves eux-mêmes sont pour l'unité. Nous donnerons nos vies pour l'unité. Viens enfin, unité. Unité qui sauve les hommes. Unité qui sauve toutes les nations.
viens vite parmi nous, unité, viens enfin, unité. Heureux le peuple qui chante, dit-on. J'invite mes 2 ou 3 confrères de m'aider à chanter, puisqu'il s'agit de l'hymne à l'unité. Tous nos espoirs sont pour l'unité, nos rêves même sont pour l'unité. Nous donnerons nos vies pour l'unité, viens enfin unité. Unité qui sauve les hommes, unité qui sauve toutes les nations. Parmi nous, unité, viens enfin unité. Tous nos espoirs sont pour l'unité, nos rêves même sont pour l'unité. Nous donnerons nos vies pour l'unité, viens enfin unité. Toutes les nations, viens parmi nos unités, viens enfin unité. Mot de circonstance du cardinal Noé Ngongo Kitenge, primat président du Conseil suprême catholique panafricain de la CONAPEC, la Sainte Confédération et du magistère panafrique, adressé ce vendredi 28 septembre 2001 au centre d'accueil de l'église kimbanguiste de Kasavubu, à son éminence Papa Simo Kimbangu Kiangani, chef spirituel de l'église kimbanguiste. Éminence, le représentant légal, chef spirituel de l'église kimbanguiste. Révérend président du Collège national, distingués cadres nationaux et internationaux de l'église kimbanguiste ici présent. Bonjour. Éminence, je tiens la parole au nom du Congrès des fédérations des églises catholiques et orthodoxes, coptes, luthérienne, anglicane, pentecôtiste, prophétique, union bouddhique et judéo-chrétienne d'Afrique, dont je suis le président porte-mémoire et père fondateur du magistère panafrique, dont le siège est installé en République démocratique du Congo, sur l'avenue Tchad, numéro 132, Kingombe. En la personne de sa grandeur, Monseigneur Noé Ngongo Kitenge, permettez-moi de vous présenter la composition de notre organe. J'ai l'insigne honneur de vous présenter au nom du magistère panafrique les 4 grands patriarcats uniques au monde qui constituent l'organe du magistère panafrique. Il s'agit du patriarcat catholique d'Orient, il s'agit du patriarcat catholique d'Occident, il s'agit du patriarcat judéo-chrétien et de l'union bouddhique. Éminence, qu'il nous soit permis de remercier d'abord notre Dieu, Père Tout-Puissant, Créateur de l'humanité, qui nous a donné cette occasion de nous rencontrer ce jour historique dans cette salle du centre d'accueil de votre Église pour nous recevoir en audience. Audience par laquelle nous vous félicitons pour la disponibilité que vous avez bien voulu manifester à notre endroit. Étant tous frères en Christ, qui menons ensemble un combat acharné pour ravir les âmes que Satan est en train de distraire et de conduire
dans la perdition, afin de les guider auprès de notre Père céleste, qui est le Tout-Puissant et Créateur de l'humanité. Nous sommes venus vous rendre visite ce jour de la même manière que les trois mages ont rendu à notre Seigneur Jésus-Christ visite lors de sa naissance, car ils avaient été prévenus par l'ange que le Sauveur de l'humanité est né. De cette même manière, nous sommes venus vous rendre un vibrant hommage pour votre couronnement par Dieu, d'abord, et le staff dirigeant de l'église kimbanguiste, qui ont tous voulu placer leur confiance spirituelle en votre personne et ont suivi les derniers mots laissés par les anciens chefs spirituels de votre église qui vous ont consacré chef spirituel de cette même église. Il s'agit de Papa Simon Kimbang, de Papa Djangen Joseph et Papa Djalungana Salomon, les pères spirituels de l'homme noir qui se trouvent aujourd'hui dans l'au-delà et à qui nous rendons un vibrant hommage en observant 1 minute de silence en leur mémoire. Éminence, nous sommes des églises étrangères, anciennes et traditionnelles, installées en Afrique à partir de la République démocratique du Congo, dont les chefs suprêmes sont installés en patriarcat d'Orient et d'Occident, etc., etc. Mais étant des Africains, nous sommes conscients que notre père spirituel est Simon Kimba. Il avait prédit que l'homme noir deviendra blanc et le blanc sera noir. Nous voici aujourd'hui atteindre l'accomplissement de cette prophétie. Les cardinaux noirs, des évêques noirs, des titres conférés hier par l'homme blanc et réservés uniquement à l'homme blanc sont assumés aujourd'hui par les natifs de notre pays et de notre continent. C'est pourquoi nous remercions aussi notre frère, le pasteur Nimisita André, président de la Ligue des Églises prophétiques, qui ne cesse de contacter différentes institutions politico-administratives et religieuses par ses conférences sur la personne de Simon Kimba, ses œuvres et son Église, afin qu'ils le connaissent et s'appliquent à son œuvre par laquelle l'Afrique et le Congo trouveront le chemin qui facilitera la paix sincère dans notre continent. C'est grâce à cette interpellation que le magistère panafrique se trouve parmi vous ce jour. Et nous avons souhaité vous rencontrer ici afin que nous puissions vous soumettre nos préoccupations ci-après. Primo, nous souhaitons effectuer une descente en Kamba pour nous recueillir devant le mausolée de la famille Papa Simon Kimba. Secondo, étant donné que le pasteur Nimisita dirige une plateforme regroupant toutes les églises de la République démocratique du Congo attachées au service social de la présidence de la République et du gouvernement à vocation socio-économico-humanitaire, dénommé Bureau d'intervention sociale, économique et humanitaire pour la reconstruction du Congo ainsi qu'Issorek, nous souhaitons nous organiser avec tous les autres chefs religieux du pays, membres de Bissorek, afin d'inviter, avec l'accord du gouvernement, tous les chefs religieux du monde à se rendre en Kamba
le 24 décembre 2001, lors de la célébration par nos frères kimbanguistes du 40e anniversaire de la reconnaissance de l'Église par l'État congolais. Nous procéderons à la décoration solennelle du chef spirituel Simon Kimba Kiangani en qualité de grand cordon de la liberté. Car le chiffre 40 signifie la séparation d'avec Satan et le retour à l'unité. Nous rendons hommage à notre grand prophète et père spirituel et premier révolutionnaire de l'indépendance de la République démocratique du Congo. Avec votre accord, bien sûr, car nous sommes conscients que l'Église kimbanguiste est l'Église de tous les natifs de l'Afrique et nous sollicitons votre intervention spirituelle par vos prières afin de faire réussir ce programme d'action. Se référant au discours de sa sainteté, le pape Jean-Paul II, en Ouganda, discours qui stipule, je cite, « Dieu est noir, le Seigneur est africain, il se trouve au nord de l'Angola. » Ainsi donc, le nord de l'Angola n'est-il pas la République démocratique du Congo? Éminence et chef spirituel, pour terminer, nous vous souhaitons plein succès dans vos activités spirituelles et religieuses. Que Dieu vous bénisse abondamment. Que vive le magistère panafrique. Que vive l'Église kimbanguiste. Que vive l'Afrique et ce saint prophète. Que vive le prophète Simon Kimba. Je vous remercie au nom du magistère panafrique, représenté par sa grandeur, Monseigneur le cardinal Noé Ngongo Kitenge, prélat de l'Église catholique orientale de Babylone, patriarcat d'Irak et président panafricain du Conseil des fédérations des églises catholiques, orthodoxes, coptes, luthériennes, anglicanes et judéo-chrétiennes d'Afrique, en logo Magistère panafrique. Christus regnat, Christus imperas. Pax Christi in regno Christi. ezalaka mokolo ya pasi tata na biso papa ya longa na kiangani
tozali kobenga nkolo yesu asalaka accident makila na ye sopanaki wana kobikisa biso nyonso elelo mpe mokolo epondami te bino boya awa toyoka biso mpe toyoka pardon biso toyoki bino bino mpe boyoka biso eza boye te likambo yango eza ya kalakala tozalaki kozela yango ntango nango se ekoki etuba toza na yango satana alongwa na banzoto na biso mpe na ndimi na biso tosalela nzambe na solosolo kolonga na biso emonana tozali banganga nzambe tozali koteya po bato babongwana nzambe aza na posa ya milimo na ye ezonga na esika na yango likambo ya nkamba toza kozela bino na monoko ya mboka balobaki ete mopaya oyo amonanaka ye wana batalelaka nade biso soki tomoni bino tokofungola banate nyonso totali na esengo nyonso po nzambe alingi bongo et surtout toti nkombo ya tata Simoki Mbangu na liboso eza na ntina monene oye moko alobaki yango ete naye kolongola loposo mwindo na bohumbu loposo mwindo aniokwami mingi nakomi representant na bino biso ya tata nzambe biso tosepeli tokoki kobosa na mokolo ya lelo te na maso masalami na badiscours mpe esengo ezali mpona lelo encore une fois merci kozala bino ezali malamu na banzembo boyebi ya ntina ya molelo ezalaki mwa priere moke ya kosengana yo ete kosengana batata na yo basalisa biso basalisa ngai po groupe ya bakardinaux mosusu badeside babundisa ngai po nini naye kofungola lelo nzela ya orient asie naye kotia na regne na yo basi bamenase nga mpe naza cardinal lokola bango me ya orient nayebisi yo mpo oyeba ata eyeli ngai oyeba ke groupe mwa monene ya bakardinaux nde bakobundisa ngai baennemi minene bazwi badisposition minene esengelaki nakoma awa lobilobi nazoyebisa mpe sa sainteté le patriarche bidawide Raphaël Ier na Irak esika ya fwandi bidawide ndi koloba mwana ya David ni mwana ya Salomo mwana ya David yebisika touti me esengelaki nayebisa yo yosengela batata na yo babatela mpe ngai akadisete ofonde yango te soki nzambe alati yo ekozala kaka bongo mpe moto ya mokili akolongola yango te biso tokobosana yo te na mabondeli na yo biso te kasi tokomela biso ndenge opesi promese oyo etikali ndenge kozala makambo Mama Limuelu Iluwati Tata Wayenda Walunda Salukyo 30 Waina Manima Waina Luwati Yukumbagalago Wasimbilaki Tata Wavunda Mama Wavunda
bana babagdisa saliki jakara jasoama tu kama kaka dami na teye dumuki jasoama kansi munangiza tata simule kimbangu yani robo mutandozi kabalo telenge matoko ko kaito muka ezinuma bikula wandinga za swaswani avondinga za zakayana muna kumakama sumo muna mawulan kaketu adami imama eva idia undinga za kabana nuanka kiswahili nuanka kiluba nuanka kikongo ndinga za mpila mumpila kasi yani vokuna sentwala diantetsura za balumu cha kutoka mfumote Yesu Kristo diazori ndinga siza wawana siza karaka imosi okade yaga ndinga zole edi bunu pedi mosi kadikala jojo tuzeidio yetone kimbangi musamu yikumatata nzambi ngiye kwa kutadila lunga na lunga ni sensamu utusongele manza nkendolo nkendolo yitakoke tombuka izi tuzwanira kumbanza yakinsasa dodokolo utukufikile ndano tala patata beizidi nani wazaya dio ndio nkutaka na mpila ile ndakala nani aibaki yangu melele salami mukolo oyo mutuna yo pasukaki makila masupanaki banso sibakangani lelo na madimba pana kukanisa mpasi na yo lelo ikumisengo tata biso na biso kabona yo kabona muntu te manso yo maluba miawa tika tobumba yango na mitima na biso tosolola yango na baninga mpe batikali bazali na biso ilongo te pamba te mosala na yo imonani kesa biso makanisi pesa biso makanisi pambula maluba chef exprès na biso alobi ke moko kaka tata Simoki Mbangu alongoli biso na mikakatano ndenge mwana tata diange na kontima zala kuruba sika nyonso mpusu mwindu izali mawa telelo izali me tomoni kote kumipelipeli na mayanga na ndenge oyo libanga oyo babwakaki na bantu batungaka ndako ibani kumonana libanga ya malamu yango tosukisi na nkombo na tata na ya mwana na molimo sana amen amen. Ceux qui n'ont pas payé leur avec le vide, ça va prendre la photo. Salut papa. Komeli biso awa tolingi kotuna na bato oyo bazali kolanda yo na ntango oyo eloko nini okoki koyebisa bango na ntina ya boyei na bino awa na centre d'accueil Kimbangiste. Bandeko na ngai bino bapanzi sango ngonga ebelemi ete bato nyonso bayeba mpe batatola yango bakatoliko baorthodoxe bacopte balitérien baanglican baprophétique bapentecôtiste
ba bouddhiste na ba judéo chrétien ba juif ngongebelemi ete bayeba ke tata Simon Kimbangu azali prophète ya Afrique mobimba ya biso banso prophète ya ba katoliko prophète ya ba orthodoxe prophète ya ba copte prophète ya ba luthérien prophète ya ba anglican prophète ya ba prophétique prophète ya ba pentecôtiste prophète ya ba bouddhiste prophète ya ba judéo chrétien desango monene ya sikoyo nde wana po bakonzi na biso bapatriarka na biso bapekisaka biso boloba te ke Simon Kimbangu azali prophète mpo na bino bakongole to bazairwa me boloba te ke aza prophète ya mokili mobimba to prophète ya Sainte Bible to prophète oyo ayebani na Yesu Masiya epekisami me lelo oyo ngonga ebelemi na mokolo ya lelo biso nyonso tokotatula yango mpe tokoloba ete c'est notre prophète portrait na ye ekozala mpe na bandako na biso ya Nzambe. nini mpenza eloko makasi mpenza etindi bino ete na mokolo mwa lelo bokoma na maloba mpe bosololi na mokonzi abule papa Simon Kimbangu Kengani? mokolo ya lelo maloba minene mpo oyo etindi biso tokoma na esika oyo ezali bumoko kintu adi na bumoko tokolonga bitumba na bumoko tokokoma lingomba ya solo sikoyo ekomi a partir ya lelo lingumba se moko église prophétique d'Afrique nde wana kombo na biso nyonso. Papa, na ntango babanda kosenga otiaki otombolaki maboko signe wana elakisini na signe wana mpo na kati ya discours yango tolobaki ete lelo toye ndenge ba trois rois mages bakendeki balandaki monzoto bazalaki kolanda monzoto ememaki bango ti na Bethlehem esika mwana Nzambe abotamaki. Lelo mpe toye lolenge moko tolandi mpe monzoto wana ekomisi biso na Bethlehem. Lelo Bethlehem nde Simon Kimbangu kiangani tokuti alali na crèche wana tokuti ndeye na kati na ye Yesu Kristo mutu mwindu nde ya solo papa toyebi malamu ete soki mutu atatoli likambo ya mutu mwindu lokola papa Simon Kimbangu azalaka na difficulté kokoso ifo babundisa ye sikoyo bino tuti tolo ete bokolobela yango eske tango bakobanda kolandela bino ete mpona nini bokosala nini na tango wana ya solo bitumba lelo yo bazotia matoi bayeba soko discours yango esalami na mokili ya lelo bazotia matoi mpo bayeba yango soko bayebi ya solo bitumba monene ezobandana na Occident ezoya na ngungo nazoyebisa yo na kanisi basi basumbi mpe baeveke mosusu basumbi bango mpo balandela ngai balandela biso basumbi basango mosusu balandela ngai balandela biso basi basumbi yango na ngungo oyo nazali kosala kasi mpo na biso ndenge otuni tokosala nini tokotikala se na position moko kintu adi bumoko tokolonga na verite oyo tokobanga eloko te bango nde bakobanga. sika oyo okutani na papa Malongo papa Simon oyoki ye omoni ye nini okokoloba na baoyo baye te to makambo nini okokoloba na kati ya ndenge bosolo na mokolo ya lelo nazomemela bango sango ya ozana tomoni ye ayambi biso tolie na ye tomeli na ye andimeli biso andimi biso mpe alingi biso bino banso boya tokende epai na ye boya e tokende epai ya papa oyo aleki na bonene ya bule Simon Kimbangu Kiangani. liloba ya suka na bakolanda yo na visite na bino
nini ya suka okoki koloba? liloba ya suka na baoyo nyonso Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel de l'église Kimbangiste et représentant des gars. Église Kimbangiste. Yambote napesa mwa maloba ebongi totondo botondi. Tokotondo nzambe botondi na ndenge akomisi biso na milulu minene mia mibu tuku mitano sima ya liwa ya papa Simon Kimbangu, prophète monene wa mboka, mwana mboka wa Afrique pe wa monde. Ezali nzambe nde asangisi biso yango wana tokotondo ye botondi ya mibale ebongi toyebisa ndenge nini tokomi awa. Solo nazali episkopo wa Ecclesia catholique libérale omboka Congo pe nazali episkopo wa Yambo wa Ecclesia catholique libérale o Afrique ya biso ya kati. Kasi moninga tozali na ye vicaire général Jean-Marie France Ilunga azali sango wa Ecclesia Corp d'Alexandrie. Toyei pour représenter Mangumba Mabiso te. Toyei yawa bo délégation ya Mangumba Ebele, catholique, pentecôtiste, luthérienne, anglicane, prophétique, union bouddhique. Mangumba ezali ebele mosusu bazali koya tosali lisanga linene mpo ya kosalela Afrika. Tomoni pasi eleki na kontinent ya biso bobe na mboka ya biso Congo te na Afrika. Tomoni retard monene ezali na Afrika. Ba-Africain pasi eleki mingi. Mboka ya biso itambola ndenge ya baninga te. Kontinent ya biso itambola ndenge ya baninga te. Yango wana elakisi ete tozali na retard sur le plan spirituel. Église Kimbangiste ezali na avance na plan wana. Yango wana yango ebendi biso Ecclesia Kimbangiste ebendi biso esika eye. Nguya ya ili musantu ezaliwe esika eye Ngamba Jerusalem.
tozali na bino esprit, âme et corps. Tozali na bino, tokozala na bino, tokotika bino te. Yango wana toyei mpona kosenga bolimbisi na papa Simon Kimbangu. Pamba te non seulement bakimangiste, bato baso ba bonne volonté, bokende bopanda sango ete papa Simon Kimbangu kati na ye wana ezalaki incarnation ya Ye Mosantu. Ekoki kopesa mwa kokoso na boyambi bwa bato bazwaki évangile ya révélation judéo-chrétienne na colonisation. Pamba te esika wana mwambeba ezali. Mais solo c'est solo Yesu Kristu amoni pasi babomi ye asekwi yambote alimwa au plan physique alobina baye koliba ye ete namoni bokoki te bokoki na ino te bozaki kokoka pamba te nazaki kati na bino laki kotinda bino me sikoyo soki eli mosantu te bokokoka te yango wana bozela botikala na bomoko bakimbangiste botikala na bomoko me bomoko bona botikala na désordre te nzoto nyonso elaka na motu elaka na makolo yango wana motu de papa représentant légal chef spirituel na libota nyonso yelizali zingazinga na ye solo c'est solo soki botikali na bomoko vent ya Saint-Esprit eye ekotaki na mboka oyo Congo na kati ya Afrique ekopesa ba événement sur événement makambo isi ndenge na ndenge bakosalema oyo ezali nde source ya civilisation ya l'homme noir solo pamba te discipline église kimbangiste ezali na yango eleki makasi ordre discipline botosi bwa liloba botosi bwa mitindo yango nde ezali kobimisa misala miyembe ezali komona no sikoyo boni totia tembe yango wana toye kosenga pardon na papa Simon Kimbangu. Okombo ya baninga ya pour magistère congrès panafricain
tosengi pardon alimbisa biso tozali bana baye alimbisa biso solo ye azali mosantu wa biso ezali lokuta te yango wana moto moyindo ayokaka soni kolakisa oyo aye elongi mpo ezali moyindo akanisi lokola aza moyindo soki batali ye bakomona ye te me ebongi ozala na fierté komilakisa bana ya Simo Kimbangu ezali kopesa soni te solo se solo tala esika oyo ekomi kobenda ekomi na puissance ya Nzambe ezali kobenda bato ya mokili mobimba solo soki ezala pamba ekoki kobenda lokola ema ndenge ezali te yango wana totondi bino botondi na ndenge bokomisi kimbangisme lokola code de route ya biso bato moyindo yango wana lokola boti molende bayebisaki biso ndenge ya bafurmi rouge et noir babundaka nsima ya ndako awa balakisi biso karte ya afrika ndenge ebimi oyo esika wana mais furmi motani wana ezali satan œuvre ya satan boyeba ete satan alaka libanda te satan alaka na kati mbeba elaka na kati ya moto nzambe akela azali na bitumba kati na ye mabe na malamu za kofunza yango wana kati ya lingomba nyinso kati ya nzoto nyinso mbeba elaka na kati bosantu bolaka na kati tikete mateya bali kopesa bino makoka komatisa misalami ya molimo likolo misalami ya nzoto mikweyaka moke moke kimbangisa alingaka ekoko te alingaka lokuta te alingaka moyibi te kimbangisa alaka esengo asalisaka alingaka misala yango wana makomo manso baza komona na polele boye bongo christianisme ya hypocrisie oyo ya oza célibataire nzokande obala na kutu oyo ya ozalaka na mwasi moko nzokande baza misato oyo ya kotongono ntango nyonso oyo ya makambo ndenge na ndenge solo soki ozali kimbangiste yo okobimisa nzoto mpe molimo mwa yo na makambo mana manso yango wana natondi bino botondi mpe nasengi bino okombo ya full magister congrès panafricane ke boyeba ete ekozala bino na likambo toza na bino tokosenga mpe esika wapi biso mpe tokolinga kolakisa na baninga ete tozali na bongoko na église kimbangiste tomono mpe bino yango wana ekopesa esengo tosengi na afrique mobimba ete ezala bakonzi ba mboka ezala bakonzi ba mangumba ezala bakonzi ba misala ndenge na ndenge mpo afrique etelema totala nano mosala mozali kati ya église kimbangiste totala solo soki totali malamu mpenza bango balakisi biso ndakisa yango ezali lokola ndakisa solo tozaki kotiola tobandaki na kotiola solo ata ngai natiola me soki ngai namona ngai moko na 1986 au centre d'accueil kimbangiste papa Simo Kimbangu abimeli ngai te mbele naza se kotiola me banda date yango ngai nayebi ke aza mosantu amen yango wana akei yango wana topesi melesi mingi na église kimbangiste mpo na réalisation monene kendolo pamba te bandeko baye bazali na mboka mipaya ekomono bango esika oyo ndenge balinga misato wana baza komono yango esengo ezali
kobima o mitema ya bango tokoki kokoka yango te pamba te bamoni ete balingi bango mboka ya bango ezali appel ezali lance na baninga baye bazali mosika yango wana mama Joyce alobi tokozonga tozongi me boyamba biso na bafaiblesse ya biso mpe na makasi ma biso totonga mboka totonga continent au kombo ya Kristo amen merci mingi